Ungwame kunduja Kongo. Ungwame kunduja Kongo. Ungwame kunduja Kongo. Ungwame kunduja Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Ndaya tela mane mumbande. Mukuluza kandaja Kongo. Mukuluza kandaja Kongo. Kongo ya mweniko. Ndaya tela mane mumbande. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kongo ya mweniko. Ndaya tela mane mumbande. Kandaja Kongo. Kandaja Kongo. Ya mweniko. Ndaya tela mane mumbande. Kandaja Kongo. Ungwame kunduja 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 Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko bana lisanga ya timati bana ya Confédération de l'Afrique centrale bana ya République fédérale du Congo bayenge pe bambote pe balosako na bino banso. En tout cas bama batata bandeko lelo ezali mokolo mwa mitano ya poso mokolo mwa tukumi bale na moko mo ya sanza motoba mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tukumi na mibale elingi koloba ete ngonga motoba na miniti tukumi na mibale ya sima ya nzanga ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba toye bama batata bandeko to mekanano kosolola bino na biso na bino elongo moko bama batata bandeko. Alors lelo en tout cas tozali tout simplement na 2-3 informations à kopesa bama tata bandeko après tokoleka soro penda en tout cas lelo toko betana no sete na likambo o etali soro penda bama bota mabiso mazali na kati na kachopa ya kati na plus particulièrement na kati na République fédérale du Congo lelo tokolobela nano en tout cas bandeko na biso bangombe. Qui sont les bangombe? D'où viennent-ils les bangombe? Bama batata bandeko bana lisanga timati yango toko beta nano c'était pour na koyeba en tout cas peuple oyo babengi bangombe. Après bama batata bandeko toko kenda na Congo dieto oyo le grand maître Fomanda m'a commis concernant la race bantou. D'où vient la race bantou? Ah, on parle toujours race bantou, mais race bantou au tiwapi. Alors voilà, toko tala parce que pour que Sénézali na race bantou na ba peuple moko égaré qu'on appelle les néolithiques, un peuple égaré ba mikombo so égaré, est-ce qu'il y a-t-il des relations entre la race bantou na bango?
bama tata bandeko, d'où vient la race bantou, hein, tokomeka kotala awa ndenge le grand maître Fumanda Wasemi akomi. Voilà, maye oyo en tout cas na kati na Congo bololo toye komelisa bino Congo bololo na poko na lewa bama batata bandeko. Alors bo sere sentir pona ete to kwa komela biso nyonso Congo bololo oyo ezali mono monene oyo bakoko na biso en tout cas batikelaki biso bama batata bandeko. Congo bololo avec K et non Congo bololo avec C, parce que Congo ezalaka avec C te mais ezalaka avec K, parce que mon nom nyonso tu oyo ebikisaka baimboka, hein, en tout cas race bantu, hein, elataka toujours kombo ya tata nzambe ya Mpungu Tulendo. Okomona epa bangombe na kobeta yango sikoyo awa, donc okomona biloko nyonso tu ya kitoko ya makasi ezolata toujours kombo ya Congo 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 Congo. Bama tata bandeko bana lisanga batimati. Voilà, donc okuta bambisu oyo ya ekomela, hein, babengi yango toujours na kombo ya Congo, hein. Donc voilà, okomona biloko ya kitoko kitoko bakoko na biso bapesa toujours esuka toujours na Congo Congo Congo, bama tata bandeko na kombo toujours ya tata nzambe ya Mpungu Tulendo. Et voilà, bama tata bandeko bana lisanga batimati. Lelo information tokopesa bino lokola napesa bino information lobi tata bandeko concernant donc Kengo Adondo oyo azalaki solo penda hospitalisé na mboka ya baberge, bama tata bandeko Kengo Adondo azali tuti rwandais et puis polonais, bama tata bandeko baparachute ye donc na kati ya colonie belge oyo bakreaki yango mpona ete bakoka koexploitaka mboka na mboka wana. Alors il faut kozwa n'importe qui ko déverser ye na kati na mboka wana po bakoka ko continuer ko servir bango à distance. Et voilà, Kengo Adondo azalaki donc akoyaki na kati ya salle de bain na ye, hein, bah évidemment likola bopaka bien sûr. Alors ye wana se retrouvaki na hôpital na mboka ya baberge, bama tata bandeko toyoki information toyoki, mais to vérifier na yango te, bandeko bako vérifier bakomela biso yango solo pena en tout cas na kati ya ba texto, hein, parce que na tanga ba texto na bino mingi j'aime lire les textes ba critique, parce que j'aime aussi les critiques, hein, bandeko so bazo critiquer zo permettre ngana améliorer donc nini émission na biso, bandeko mpe baza koapprécie eza kopermettre ngai na telema na bopikiliki nyonso na nguya nyonso na esengo nyonso mpona kokoba mosala oyo bamama batata bandeko. En tout cas merci mpona bango, vraiment bazosala mosala molamu ntango na tindikaka vraiment donc Congo bololo eloko ya liboso na talaka donc bacritique na baappréciation ya bandeko wana mpena epesaka ngai vraiment côté ya appréciation epesaka ngai esengo mingi. En tout cas matondo na bino mbanso oyo bopesaka baappréciation na bino, matondo mpe na bandeko na biso oyo bakritikaka yango epermetaka ete nakoka koaméliorer encore davantage, nakoka kofouiller encore d'information davantage mpona ete nayaka nango nakoka kopesaka bino bamwa tata bandeko bana lisanga batimati. Donc voilà, Kengo Adondo toyoki ke atiki biso azongi na bosi Congo, hein, donc na mokili ya molimo. Alors bama batata bandeko donc voilà na mboka baberge tokoyeba soki cette information eza confirmée. Donc voilà, flash d'information na koko pesa bino concernant moto babengi solo penda Kengo Adondo yango wana bama batata bandeko bana lesonga timati, donc na komona ye ya bakoko na ye lobishi. Voilà, bama batata bandeko. Alors, une autre information donc on Sabino, en tout cas, la situation où ils allaient kolika solo pendant la République fédérale du Congo. Boyebi yango très bien ces derniers temps, élément terroriste ya Kagame, baza ko kota na ba jipe na bango, na ba munitions, na mindoki bibundeli na mboka ya État fédéré ya Kivu. Alors, boyokaki yango ba mama tata bandeko ndenge makamango eza koleka, ndenge bapesi biso pe ba information bosi bolandaki yango na ba audio, hein, bolandi na ba audio na ba WhatsApp, bolandi yango très bien ndenge ba élément terroriste ya Kagame baza ko déverser bango na kati ya État fédéré ya Kivu. Alors donc, et ceux qui se disent autorité en mboka, silence radio, sans réaction. Na meki kotala ko visiter kotala soki il y a une réaction de la part des officiels, mais eloko moko te, silence radio bama batata bandeko. Na Lubumbashi kuna na Katanga la même chose en tout cas. Donc colonne ya ba jeep, hein, ba 4x4
Hein? Donc, il y a Bibundeli, avec les éléments terroristes na kati. Baza ko envoyé donc vraiment Mboka, il y a Katanga, l'État fédéré de la République fédérale du Congo, alors donc, tout l'andapé côté média, na kati na Mboka Mokonzi Kinshasa, silence radio. Tout l'andapé côté officiel, silence radio. Qu'est-ce qui se passe, maman Tatabanduko? Likopani ni oyo ezali ko salema na kati na mboka et que ba mboka bazali silencieux. Ou bien, biso tozo zwande ba fantôme ya information des okwela biso. Alors, sikoyo ba fantôme ya information des okwela bande côté na kati ya République fédérale du Congo. Motuna toza kotuna nano bino bato bolandaka Congo bololo. Pe bato balandaka solo penda ba media mosusu ba mama batata bando. Pourquoi silence radio wana? Pona nini? Kopi nini eza kosala? Alors donc voilà, eza grave ba mama batata bando ko bana esanga timati. Alors, esengeli ba kolo mabele État fédéré ya Kivu, pe État fédéré ya Katanga, esengeli bino sikoyo botermo krino pona ko protéger mabele ya bakoko na bino. Soki danger eza ko kotela bino, soki bo vandi silence, elingi koloba ete bokomi ba complice na silence wana na maye mazali koleka solo pena na eteni ya mabele ya bakoko na bino. Voilà, bama batata bandeko bana lesanga timati, des informations majeures on a ko pesa bino en tout cas na poko na lelo yango wana bama batata bandeko. Et ben voilà, na yango information mosusu ko pesa bino wa batata bandeko. Kamer o azali un tuti burundais aya ko parachute na kati ya mboka na biso o liepe à répondre na ba critères ya mboka na biso akoti na mosala ma politique o lieke akota pe na mosala ya politique pona ko défendre ekolo na biso po ete to ko accepter totalement. Alors Kamer Lukagiza akoti na likopa ya kotekela biso mboka wa tata wana. Boyebi la fameuse parole ya Kamere, hein, ou alobaka ete akoma buku na ye pe alobi ke pourquoi j'ai choisi politique Kanambe les Kabila. Boyebi yango très bien ba ma tata bana. Donc Kamere azosala mosala na ye ya kosunga bandeko na ye po ba s'installer malamu na kati na mboka na biso ya race Bantu. Et sengeli to se réveiller. Alors voilà, Kamere oyo akei susu kosala na ndeko na biso na kombo ya Chilombo Tshisekedi, hein, alias Félix. Donc botala dans 6 mois ya pamba oyo akoti na kati ya politique na monsieur Chilombo alias Félix. Kamere bokena kotala na États-Unis ndako ya sombi villa ya kosakana te villa ya kosakana te na États-Unis d'Amérique wana tata bande. Voilà. Mbongo ya Congo baza ko piller au détriment ya peuple congolais. Parce que baimboka balali pongi et que bapaya baza ko s'enrichir. Et bato bazo sala ke bapaya ba s'enrichir ezali baimboka na biso oyo baza ko pesa beki na bapaya po ba s'enrichir ba appauvrir notre peuple bama tata bandeko. Ezali grave bama tata bandeko. Bozo teka mabele, bozo teka mboka. Oke loko motuya o nzambe apuntulenda pesa kana bato ezali mabele. Mais soki bino boza ko se permettre ya ko vendre votre terre ancestrale, qu'est-ce qui va vous rester? Et loko ni kotika na bino bama tata bandeko. Parce que bazo ko considérer bino avec une petite valeur lelo oyo tout simplement parce que bozana mabele. Mais tango bokozanga na mabele, bozangi mabele, bokozanga suna valeur te na kata mokilo. Et c'est pour cette raison, nos frères et sœurs, et sengeli totalement la main dans la main pour défendre la terre de nos ancêtres. Et yango wana en tout cas, chaque etuka na etuka et sengeli tellement pour défendre et tenir na ya mabele. Bangala yon surtout. Ceux qui bomoni moto babengi commandant Raos, un Zambien naturalisé belge. Il n'a rien à voir avec la race Bantou. Alors donc, et sengeli ko saisir malamu pour être pour mettre hors d'état de nuire na ndenga za ko teka zamba ya bana bangala na maboko ya ba chinois oyo
bazali ba vautour baye pona kobebisa mabele oyo bazali ba jaloux oyo bazoko rêver pona koya kozwa eteni na biso ya mabele bama batata bandeko balalisanga timati. Donc voilà bama batata bandeko dans 6 mois moto babengi kamere tala ndenge alokoti mosolo ndenge aza kosomba bandako libanda. C'est comme ça yoki sango ete race bantu elingi récupérer mboka na bango, alors c'est le moment ya kosombaka bandako libanda ya kobimisa bambongo mpona ete soki ye po akoka kokenda kofanda tranquillement na ndako oyo ya sombi bamama batata bandeko. Mais nos frères de la race bantu, pourquoi vous êtes en train d'accompagner les étrangers pour brader mabele na bino? Tout simplement parce que baza kopesa bino ba miette wana yo kanisi ke soko sombi motuka lelo osombi voiture lelo osombi ndako et ça suffit pour toi. Mais non, parce que ndako wana yo sombi na mboka bapaya ekokufa. Mais mabele ekufaka te. Motuka wana osombi parce que otambolaka na lolendo po basi molongo abaselanda yo. Moment tukane kokufa lobi mama bele kufaka te. Tala bakoko na biso depuis le temps batikela biso mabele wana mabele ezalaka toujours et bango bazalaki très jaloux pona kotikela biso mabele wana de façon ke bayebi ke na kati ya mabele nde bana na biso bakotonga bandako bakokunda bibembe ya bakoko na bango bako tonga bapont bakozwa bakito eza na kati pona ete batonga bahopitau baekole. Mais bino bapaya peuple égaré mikomboso égaré qu'on appelle le néolithique bazo koya sikoyo ko buba bino kozela bino mabele bino boza ko accepter miette kanyak o bazo pesa bino po détruire mabele bakoko na bino ezali kia desali mawamingi bama tata bande ko bana lisanga atimati. Alors la race bantou, réveillez-vous. Réveillez-vous. Quand je dis de la race bantou, Bangala, Bangombe, Bamongo, Bakongo, Nandi, Balokele, Bembe, Nandi. Bozali ebili wana na koti sa te parce que ngongo na télévision ezaka mukuse. Réveillez-vous. Lamuka bolamuka. Bolamuka pona ko protéger eloko babengi sacré o babengi mabele bama batata bandeko. Mabele ezali eloko ezali sacré pona baimboka. Voilà bama batata bandeko bana esanga timati. L'information tokoki kopesa bino yango wana. En tout cas toleka sikoyo na likambo oyo etali solo penda Bangombe. Yango nde na memeli bino solo penda na pokwa na lelo pona kolobela bino likambo etali Bangombe. D'où vient Bangombe? Bangombe bauti wapi? Pama tata bandeko bana lisanga timati. Oui, Bangombe font partie, n'est-ce pas, de la race Bantou. Tu es bien malam mama tata bandeko. Mais Bango ba se retrouver na kati Afrique centrale ndengeni ba se retrouver plus particulièrement na République fédérale du Congo ndengeni ba mama tata bandeko. Boye biso so tout tozalaki solo pena en tout cas na Ekipata o bobenga lelo Égypte avant que Égypte arabe ya ko envahir hein arabe ya ko envahir l'Égypte na coalition na bango ya ba indo-européen ba ma tata bandeko bana isanga mati biso so tout tozalaki kuna na kati na Ekipata. Alors tango Ekipata ekoti mobulu alors esengeli sikoyo to kita biso nyonso bamawa tata bandeko na katsopa ya kati. Alors donc boyebi bato bakomaki na liboso kuna ezali bandeko na biso bakongo bamawa tata bandeko bana esanga timati Bangombe bazali le dernier lot oyo ekomaki solo pena en tout cas na kati ya Afrique centrale na kati ya mboka na biso to bengi la République fédérale du Congo. Tango bazaki les derniers. Et le Bangombe, boye bango très bien que
Bangombe bazali bato oyo bazali na valeur morale et spirituelle. Bangombe. Leur Dieu, ce n'est pas Yahweh. Nzambe ya bangombe azalaka Yahweh te. Soko moni ngombe aza kobelela Yahweh, loba ngombe wana azali oyo abunga nzela, oyo atelengana, oyo akoma kizengi. Ngombe oyo akoloba ete nzambe na ye kombo na ye Yahweh ezali ngombe akoma kizengi, ngombe oyo abunga nzela, ngombe oyo akota na matiti. Ngombe nzambe na bango kombo na ye Akongo. Et bangombe tango bango baza kobelela nzambe na bango, bazalaki toujours en contact na nzambe na bango à Congo, et que tout le monde était très jaloux ya bangombe. Bamabota nyonso tout bazalaki très jaloux na bangombe. Tango bango bazali ba dernier lot pona kokota solo penda na en tout cas na kati na Confédération Afrique Centrale, donc na République fédérale du Congo. Tango baza kokota baza ko s'imposer. Posez-vous la question, ndenge ni babande ko traverser ba rivière. Bangombe baza ko traverser la rivière na ba invocation. Ya bakoko na bango à travers Nzambe na bango à Congo. Bokomona ete tango baza ko traverser po bakoka kokota na lisala, omoni ba invoquer Nzambe na bango, omoni pont ebimi, pont artificiel, hein, ebimi likolo ya mai. Pont ebimi likolo ya mai. Et bato ba traverser. Wana tango baza ko traverser, ba pesi mobeko. Awa toza ko traverser awa motote akoka kotala sima o soko abosana eloko to nini. Ezalaki toujours na bikila. C'est pour ça bangombe biloko na bango nyonso tu ezali kaka na bikila. Koli eloko songolo te ezali kila. Koli eloko pakala te ezali kila. Bazali kaka na bikila. Et soki obuki mobeko ya ekila wana, mbano na ezali liwa. Ezalaki na pardon te. Soko buki nasengi bolimbisi ezalaka te. Ezalaka te. Soko buki kaka mobeko esili mbano na ezali liwa. Mokolo elando ke. Bama tata bande. Mona bango baza ba traverser pont artificiel ebimi, ba invoquer Nzambe na bango a Congo, pont artificiel ebimi, ba traverser. Et puis ezalaka toujours na ba récalcitrant. Tango bapesi mobeko wana, omona ba récalcitrant mosusu, mwana leli kuna asali ba atali sima. Pont bra, ya mona ke bango mosusu ba continuer, ba mosusu ba tikali, c'était à cause de ça. Donc le peuple ngombe, c'est un peuple spirituel. Le peuple ngombe a une valeur morale et spirituelle. Yango na moni mfumu Kimbango azali Mosingombe. Mais posez-vous la question ndenge nini besi ngombe za kuna na kati eza ndenge nini? Posez-vous la question. Bien que ba Congo ba son campara ba sa capara na ye ba be azali mo Congo, mais biso to ba azali ngombe. L'exemple n'est que na simaliwa ya Mvulus Kimbango abandai komona na epa ya bangombe kuna ba mawa tata bandeko abandai ko réapparaître komona na kosulo na bangombe. L'exemple n'est que tango Mvulus Kimbango azaki na Boloko na Lubumbashi na Katanga, le deux gardiens oyo babandai ko kengela Mvulus Kimbango ezalaki bangombe. Les deux gardiens. Et tango pe alingi kotika mokili abengaki deux gardiens wana abwakeli bango soi na maboko alobi ete bopakola mutu bino boko bitumbe ko bimawa mais boko kufa te boko zonga na mboka na bino. Et c'était fait comme ça. Et bazonga na mboka na bango. Pourquoi est-ce que c'était un hasard que Mvulus Kimbango na Boloko na Katanga et que ba gardien na ye ya prison bazala kaka
choisi kaka dingombe. Poni bakozwa Moswahili te, poni bakozwa Mokongo te, poni bakozwa Monande te, bazwi kaka ngombe mibale militaire bakwa kokengela. Heba ma tata bandeko bana lisanga timati. Alors, bato batie bangombe en perure. Ezali ba colonisateur. Baye na bonzambe na bango oya lokuta. Alors donc bangombe baye ko perdre bonzambe na bango, baye ko perdre ba valeur morale spirituelle na bango à cause de la colonisation. À cause de la colonisation. Et avant ça, bakoko na biso balobaka ete tala kombo ya nzambe na biso toza kobelela tozozala jaloux na tout autour ya ba mabota oyo tokuti. Esengeli nano to suspendre momentanément kombo ya nzambe na biso po ezomemela biso ba makambo ebele. Et le moment venu, nde tokoya ko reprendre kombo ya nzambe na biso. Yango monaki kombo ya Akongo ezaki susu prononcer te na bangombe. Et bangombe oyini mission. Mission munene na kati ya Équateur. Pona kopesa en tout cas mabota oyo tokutaki na Équateur, donc bonzambe oyabiso, des valeurs morales et spirituelles. C'est pas pour rien. Toza na kati ya cœur de la Équateur. Pona ko pesa ba otokuta wana en tout cas cette valeur morale et spirituelle ba mama tata bandeko. Yango moni bangombe tango bakotaka partout na kati na Équateur. Bitumba nyonso tu babandaka kolonga yango. Yango mona moto lokola Bomboko alobaka na discours na ye alobi bino bangombe boboma bakoko na biso na makonga, alors biso tokoboma bino na biki. L'esprit à vengeance. Ok, Bomboko ayebaki teke bangombe bazali bato bazali hautement protégés par leur Dieu qui priait bama batata bandeko banalisa mathematique. Et bangombe c'était des peuples très forts physiquement, très forts spirituellement. Yango romona partout au kokende pa bangombe biloko nyonso tu ya valeur baza ko benga ngo toujours na Congo. Biloko nyonso tu ya valeur, mbisi ya valeur, nyama ya valeur, tout bako benga ngo toujours Congo. Donc voilà, donc les relations ezali entre bangombe na nzambe na bango bama tata bandeko. Et nous sommes au cœur de l'Équateur, c'est pour une mission civilisatrice, une mission spirituelle. Bama tata bandeko. Voilà, lelo oyo soki bangombe bazali ya kobunga bakomi kobelela ba Yahweh, bakomi kobelela ba Yesu, tout simplement parce que c'est la colonisation qui est venue donc détruire cette valeur morale et spirituelle ya bangombe mama tata bandeko. Elaka oyo bakoko bapesa kinde yango oyo elaka ya ere ya verso ya kinatimasa. Esengeli bangombe bazongela nzambe ya bakoko na bango. Et je m'adresse à notre peuple ngombe. Vous êtes un peuple qui a été choisi par le Seigneur à Congo pour civiliser spirituellement, moralement, le peuple que vous avez trouvé au cœur de l'Équateur. Et il est temps que cette promesse se réalise. Il est temps que botelema pona ete bozonge la solo pena en tout cas nzambe ya bakoko na bino. Et sengeli koyeba ete en tout cas Yahweh azali nzambe ya bakoko na bino te.
Zambia bakoko na bino bandaki kobelela azali kombo na ye akongo. Esengeli ngombe nyonso tu atelema mpona korécupérer les valeurs morales et spirituelles na ye oyo bakoko bapesaki elaka ete totiki nano momatanement kasi bana biso bakoya bakorécupérer mpo ete tokoka kozonga na ndenge bakoko na biso bandaki kotambola na nzela ya bosembo. Les ngombe ezali peuple oyo batambolaka na bosembo parce qu'ils ont toujours peur du Seigneur à Congo. Ils ont toujours peur à Congo. Yango monaki epa bangombe eloko nyonso tu bakotia batie seka. Sekati c'est-à-dire ekila. Kobuka eloko wana te sans permission à mokolo. Et soko ke kobuka yango par la force oke ole mbanono ezali wa. Kuna ezaka te o pardon limbisa ngai lokona na le te oso le obuki mibeko obuki ekila moya bakoka kosunga yo lisusu mpo koya lobiko eza te mbano kaka liwa safu ate ezali wana eteli ekomi na ere ya kolia batie seka wana okokende obuka te il faut senga oke osengi nde babukeli yo bapesi yo malala te eteli wana ozoleka malala ezoteli ezokweya meme okoki kokenda te ozwa sans permission olia soko olei mbanono liwa bama batata bandeko okokutana bisika nyonso batie seka wana batie eza protection ya biloko wana okoki kozwa te sans l'autorisation bama batata bana c'était sacré bikila e bangombe baza toujours na bikila bama batata bandeko. Mais soki vraiment bangombe bazongeli bavaleur na bango ancestral mais bato bazosaka na biso lelo na kati ya mboka bamikombo so egare oyo tobengi batuti banéolithique oyo bakosaka na biso isu te bakosaka na biso isu te bama batata bandeko bana lisanga atumati. Alors donc voilà esengeli donc bandeko na biso bangombe bakoka kotelemisa mutu bandeko na biso bampoto bakoka kotelemisa mutu ngonga yango ekoki ya ete tozongela bavaleur morale spirituelle na biso botika kovandela mokanda oyo ya bible c'est un livre ya bapaya bokomi kaka o bible ezoloba bible elobi mais siko soki bible eza lisusu te ça veut dire que bokoloba lisusu te ezali mokanda ya colonisation. Qui dit colonisation ezali mokanda ya kokonzama tala politicien nyonso to akomi kaka bon omoi na mokanda ya nzambe donc mokanda moto akomi mokanda wana ezali mondele ça veut dire que pour na bino donc nzambe na bino azaka mondele parce que c'est lui qui a écrit le livre qu'on appelle la Bible donc nzambe na bino donc c'est azaka ne mondele bama tata bandeko bana lisanga timati non. Bah, un politicien wazali censé ya kotambwisa bandeko na ye mpo bazwa lobiko mais siko azali esclave spirituellement ya mokanda mosanto ya bato mosusu mais siko oyebisa ngai politicien wana soki vraiment akoki kobikisa yo te. Un politicien ezali moto oyo azali donc akangolami na molimo akangolami donc na bokoko na ye akangolami na nyonso nde ko permettre esuku abunde etumba malamu mais yo politicien ozala kokonzama spirituellement ozala kokonzama donc na nzela bakoko na ozala kokonzama culturellement ozala kokonzama mais comment okoki kobundela bato un politicien mobimba ye na miso ya bato mpe aza komibenga alobi kombo na ngai Martin kombo na ngai Honoré kombo na ngai André kombo na ngai Joseph et vous dites qu'un politicien moderne wana kobundela bino est-ce que politicien wana ayebi mpenza bavaleur morale spirituelle na bino ayebi bavaleur ancestrale na bino un politicien moderne ndeko politicien moderne ndeko vous croyez vraiment vous comptez sur un politicien comme ça wazali esclave un politicien esclave na kobandana na bakombo
kozonga na lokota azoka koloba lokota na esoni na miso ya bato yebisa ngai politicien ndenge wana akoki kobundela yo parce qu'il souffre d'avoir un complexe parce que complexe c'est une maladie. Un politicien qui est complexé ne peut rien se battre pour vous. C'est un corrompu. Donc un vrai politicien, ou d'abord yemoko ami kangolami. Il est indépendant spirituellement, il est indépendant culturellement, il est indépendant. Donc na nzela yaba lokota na ye azali indépendant, azali ya kokangolama. Un politicien andi ngwana landa ye okozwe loko ya malamu ya mawa tata bande. Omoni bango ba politicien wana te. Oyo bazana na kokonzama spirituellement, oyo bazana na kokonzama culturellement. Omoni bango te so bilobeli na bango lokola bitumbe. Bazolo bakola bizengi. Bazolo bakola bato babotami lelo. Bazolo pas avec la force de l'intérieur. Mais bazolo bakaka na mbebwa monoko. Balemba lemba. Malemba. Bama tata bandeko. Donc, voilà un peu bama tata bandeko. On a koyeko kopesa bino pona likambo etali Bangombe. Malheureusement, Bangombe. Babungi nzela. Baimi yebi lisusu te. Mais c'est un peuple où azali na ba valeur morale et spirituelle. Alors tukola musabango malembe. Bami yeba. Po ba reprendre frambo na bango ya koyeba kotambusa eteni ya mabele wana o bango ba ya kokota ba pona ya bongo na tata nzamba punktulendo na akongo. Voilà ba mama tata bande kopona kosukisa to kei solo pena en tout cas na Congo Dieu to ale grand maître fomanda enseigne. Et pa wapi azako lobela biso likambo etali solo pena en tout cas ba ya race bantu. Race bantu tolobaka bantu bate uta wapi. E uta wapi. Race bantu. E uta wapi. Tome kana on kotanga solo pena en tout cas na lombangu maye bongo to kwa réfléchir biso sota lisanga moko. Na likambo etali solo pena en tout cas race bantu. Le grand maître Fumanansé Malobi boy. Les bateaux en Afrique centrale. Race bantu na kati na katiopa ya kati. Après le dernier déluge qui frappa la planète Terre, les survivants humains de cette catastrophe devinrent les pygmées de petite taille. Pour relever le code génétique des pygmées, un groupe de fils du ciel, des extraterrestres, des races noires, sont partis du soleil des Itadianza, le centre du monde, Sirius, et sont arrivés sur le plateau de l'Éthiopie. Ils mélangèrent leur sang par mariage avec le sang des pygmées. Bolandi non? La politique hier, Bolandi, tikana limbola bino yango ba tatano. Pasteur Gefa, Bolandi, yo moto vandela mokanda ba paya. Et comme si yo lokola Tintin. Bolandi awa, landa Congo bololo. Pasteur Gefa landa Congo bololo. Pourquoi kobika? Alors le grand maître Fumanansé Malobi na sima ya kodinda ya mai kodindisa mokili. Mai edindisaki mokili. Na sima ya mai kodindisa mokili. Alors ba oyo ba bikaka na esika wana na catastrophe wana en tout cas ba komaki bato mikuse oto bengi bango ba pygmée to komi ba pygmée bazalaka bato ya grande taille bato ya milai kasi na sima ya planète mabele kodinda na mai alors lobiko ezalaki lisusu te bakomi solo pena en tout cas bato ya mikuse likolo ya
catastrophe bitumbele kaka wana bama tata bandeko bana lisanga timati catastrophe thermonucléaire le kaka bama tata bandeko. Alors bakomi bato ya mike mikuse mpona sikoyo koluka kotombola bango bakoma milai na niveau ya bacode génétique na bango ya bapigime. Alors donc groupe ya bana likolo oyo tobengi bango ba extraterrestre, donc ya race bantu, ya race plutôt ya race noire je veux dire, baye balongwe kuna bauti na soleil ya nzita dianza, c'est-à-dire na katikati ya mokili hein? Alors baye na kati na mabele bama tata bandeko bakomaki kuna na plateau ya Éthiopie nde sika bakitaki bauti kuna na likolo ba extraterrestre bakiti baye sikoyo wana na plateau ya Éthiopie. Alors base mélanger na bapigime wana par le mariage babalani base mélanger po bango bazalaki na bato ba extraterrestre wana bazalaki bato ya taille ya milai bama batata bandeko base mélanger. Tango basali ba mariage base mélanger, alors esengeli bato wana sikoyo bakoma na bataille milai lokola bango. Alors ils ont résulté des noirs de grande taille appelés les bantous. Les bantous donc sont un mélange du sang des pygmées avec le sang des fils du ciel venus d'une étoile qui est située dans la périphérie du soleil d'Enzita Dianza, du soleil Bolimbise Sirius. Donc voilà, bama tata bandeko, tango bana ya extraterrestre ya milai bakiti na plateau Éthiopie baye kosangana babalani na bapigime oyo bazalaki wana o baperdaki code génétique na bango babalani. Alors sikoyo bakomi sikoyo kozwa bataille ya milai oyo tobengi bango solo pena babantu. Alors babantu bazali solo pena mélange ya makila entre bapigime na bana oyo bautaki solo pena en tout cas na étoile ka Congo, étoile ya Sirius Dianza bamama tata bandeko na katikati ya mokili. Donc race bantu ezali donc ba descendant ya ba extraterrestre. Tika na mekana no ko limbola mwa nsika na mwa mukema tata bandeko. Race bantu ezali résultat ya ba extraterrestre. Biso tozali bana Adamu na Eva te bandeko. Pona ni bandeko na biso bavandeli lokuta. Mama, papa oza kolanda ngai na tango oyo. Yo na ngai de la race bantu tozali bana ya Adamu na Eva te. Biso koko na biso ya yambazali Adamu na Eva te. Biso toyebi bango te. Pona ni kokenda komipesa na ba koko ya baninga. Soki Adamu na Eva azalaki koko ya bamindele. Soki koko na Adamu na Eva azalaki koko ya bayuda. Aza abiso te. Yo siko ke kuna komipesa pona ni. Soki Adamu na Eva asalaki masumu na bango baliaki pomme o soki basalaki ndenge nini. Mais nous n'avons rien à voir parce que pona biso pe pomme ezate. Pomme. En tout cas, biso pe pomme ezate. Biso oya biso ani na pomme. Soki basali masumu na bango kuna koliaka pomme. Basolaka na banyoka. Mais biso qu'est-ce que nous avons à voir avec ça? Biso bakoko na biso ayambo ezali bango te. Tika kokena komipesa kuna oh non masumu bakoko na biso Adamu na Eva te. Soki bango basalaka masumu na bango bakenda koluka ko misukolaka kuna bango moko. Nous n'avons rien à voir là-dessus. Et voilà, biso la race bantu tozali bana ya likolo, bana extraterrestre. Il faut être fier de ça. Ceux qui osent vraiment fier na yango, okoza isusu okosufrir na complexe moko te na kata mokilo. Nous sommes les enfants
ya ba extraterrestre. Bana likolo, ba tata na biso bauta na likolo. Ce sont les extraterrestres. Na katikati ya moi. Fungola matoi. Poni okotika na makambo ya bakolo. Yo kotika nango pona ni. Bango bayaki pote babungisa yo. Me bongo soltolongwe pe na tozwa pe lipanda. Poni totika kaka na bate ya bakolo. Bino pe ba politicien oyo. Bino nde bato bozo boma mokili na biso. Bokangola manano. Nyonso wana bongi kokangola mate parce que bozo kansaka ke non esengeli bo promouvoir mate ya colonial po bango bakopesa bino misolo, bakopesa bino donc beki pona ete bokoma ba président, bokoma ba ministre. Ah, qui a dit? Cette étoile s'appelle Mbwetete ya Kakongo, l'étoile Kakongo. En langue kikongo, le ciel se dit Zulu. Le fils du ciel se dit Banaba Zulu. Donc, les extraterrestres, les Zoulous d'Afrique du Sud, sont les frères de Bakongo. Leurs premiers ancêtres viennent du ciel de l'étoile Kakongo dans la périphérie du soleil Sirius. Voilà, donc, voilà. Étoile wana tolobi ete bakoko na biso bazali résultat ya race bantu, donc babengi yango Mbwetete ya Kakongo, étoile Kakongo. Donc na kikongo babengi le ciel ezali likolo ezali Zulu, et bana ya likolo bana ya likolo babengi bango bana ba Zulu, elingi koloba ete bana ya extraterrestre. Bana o baza likolo. Yo na ngai toza bana likolo. Yo zo tikanga na mwa biloko ya mike oyo. O basangisi bapesi bino yango babengi Biblia. O Bible parle. Bible parle quoi? So i Bible lobite ozongo yo oza isu na monoko koloba te. Malheur. Bama tata malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Alors donc banani ba Zulu ya Afrique du Sud, bango bazali ba ndeko pe ya Bakongo, parce que ba koko na bango bauta na likolo na étoile Kakongo oyo ezali donc étoile oyo ezali na katikati ya soleil Sirius. Le mot Mukongo traduit en français veut dire le Congolais. C'est par erreur que le tribu de l'Afrique centrale, puisque le Congo belge est devenu le nom de la très pas ezako kima mwa muke tokoka sora pena en tout cas ko tombola yango bama tata bandeko bana isangati masi de très vastes colonies que Léopold II, d'origine allemande, le roi des Belges, avec la complicité des chanceliers allemands, donc monsieur Bismarck. Alors, tikana tolimbola na lingala na mboka. Le grand maître alobi le mot Mukongo va traduire en français qui veut dire les Congolais. Les Congolais, c'est-à-dire Mukongo. C'est par erreur, ezali donc na erreur moko munene oyo ba mabota mususu ilati kombo ya Congolais na kati ya Afrique centrale. Ba ma tata ndeko parce que le Congo belge donc devenu le nom de la très Congo belge tango ba déformé kombo ya Mukongo ba tie Congolais donc et comme colonie monene il y a Léopold II d'origine allemande parce que Léopold II azaki d'origine allemande et puis avec mokonzi ya ba belge na complicité na chancelier il y a allemand qu'on appelle monsieur Bismarck. Bismarck motasala qui était en tout cas roi Léopold II akoma mokonzi ya ba belge il motasala qui ndingo akoma mokonzi ya ba belge. Alors donc, yesiko yake na kozwa colonie monene kuna na kati ya Afrique centrale qu'on appelle aujourd'hui la République fédérale du Congo et qu'on appelle abusivement la République démocratique du Congo. Voilà.
Alors, pour la ça, les Bangalas sont des Bantous. Oui. Mais ils ne sont pas des Congolais. Oui. Les Nandais sont des Bantous, mais ils ne sont pas des Congolais. Oui. Les Bassi sont des Bantous, mais ils ne sont pas des Congolais. Oui. Et les Zoulous et les Bakongo sont à la fois des Bantous et des Congolais. Mais ça aussi, c'est une fausseté. Hein? Non. Ils sont des Bantous, mais ils sont des Bakongo. Ils ne sont pas des Congolais, parce que les Congolais, c'est une fausseté. Hein, voilà. Voilà. Et c'est de discuter là-dessus quand même. Hein? Donc voilà, là, quoi, Olimbola, toujours des réactions à la bino. Tant que bokoza, bopesa biso réaction. Les grands maîtres Fomoisé Malobi, les Bangala ne sont pas, sont des Bantous. Oui, effectivement, parce que tous allez à extraterrestre. Oui, exactement. Ok, c'est bon. Alors, mais ils ne sont pas des Congolais. Oui, effectivement, tous allez Congolais. Tous allez Congolais, tous allez de la race Bantou. Kuna na kati ya race Bantou kokuta, donc ba Ngombe, ba Mongo, okokuta ba nani ba Mbunza, okuti nani susu ba mama tata bandeko bolimbisi. Donc tozali moi ebele kuna, hein, ba mama tata bandeko. Donc hein, toza moi ebele kuna ekoya na mutu malem. Et voilà, toza ba Congolais te. Hein, les Congolais, c'est le nom des Français, hein, les noms donnés par les Belges. Donc, ne sont pas des Congolais. Pour vrai dire, ça c'est une vérité. Alors, les Nandais, Bazali Babantou, oui, d'accord, mais ils ne sont pas des Congolais, Bazaba Congolais. Tout à fait normal, Bazaba Nandé, Bazaba Congolais. Oui. Bashi, Bazali Babantou, Kasi, Bazali Congolais. C'est tout à fait normal. Bazali, le peuple Bashi, Bazaba peuple Congolais. Donc, Congolais, c'est une aberration. Donc, voilà, alors, donc, to Kobitokei, alors, mais, oui, les Bashi, Tolobaki Bashi, oui, Tokei, les Zoulous et les Bakongo sont à la fois des Bantous et des Congolais. Voilà encore, il y a un point d'interrogation. Ceux qui Bazoulou, les fils d'Isial, et les Bakongo sont des races Bantous, alors, Bagouzala Congolais aussi. Bagouzala Congolais. Parce que les Congolais, c'est une déformation Yamu Congo. Alors, un peuple ne peut pas porter, ne peut pas être donc à l'appartenance d'une déformation. Il y a un peuple Songolo. Voilà un peu, en tout cas, ici, on a beaucoup de questions et pas les grands maîtres Fomana. On peut expliquer, voilà. On ne peut pas être un peuple déformé. Donc, ils ne sont pas, ils sont des Bakongo, ils sont des Zoulous, mais ils ne sont pas des Congolais aussi. Comme les Bangala ne sont pas des Congolais, ils sont des Bangala. Dans les Bangala, on trouve, n'est-ce pas, les Ngombe, hein, les Mongo, on trouve les Mbunza, hein, on trouve Banani Suso, Bapoto, hein, Bapoto, hein, alors voilà un peu. Alors bango baza ba Congolais te baza ba de déformation oyo ba kolon ba iguotiate. Alors Bambasi, bazali Bambasi, bazali le peuple Mbashi, car si baza ba Congolais te parce qu'il ne peut pas être. Donc ici il y a déformation moko boye. Alors donc ngana tikeli bino maloba botuna les grands maîtres fomanda semi a expliqué les siko malamu kitoko. Pourquoi il peut dire que non? Écoutez, les Zoulous et les Bakongo sont à la fois des Bantous et des Congolais. Parce qu'on ne peut pas porter, on ne peut pas être un peuple déformé. Donc, ils sont des Bakongo, mais ils ne sont pas aussi des Congolais. Voilà. Voilà, désolé qui tradition. Pas si mingi ya traduire.
eza matata na bandeko na biso oyo batunaka babiki toujours ke non otraduire mpo na biso eza maseki te bamama batata bandeko bana lisanga timati. Donc voilà, nasengi na bino tout simplement bosabone massivement na kati ya Congo Bololo. Alors kosabone ezali malamu, eza gratuitement mpona koyeba motango ya bato oyo baza kolanda biso. Eza te koza kosabone oza kofuta mbongo, tu ne payes rien, okofuta eloko moko te gratuitement. Osabone gratuitement pour permettre biso toyeba motango ya bato oyo baza kolanda biso. Alors wana ikopermettre biso mpona ete tokoka kobeta toujours très fort et très toujours fort mpona koya kotambusaka toujours bagobele ya bakongo bololo mpona komelisa bayimboka oyo baza nango na bosenga yango batata bandeko. Donc voilà, question etuni yango na tuni yango wana tozongisi kopo ya gobele ya kongo bololo epa ya le grand maître Fungumanda Nsemi akoka kozwa yango soki akomela bon d'accord amela yango kasi toza na besoin na yano matondo mingi bamama batata bandeko bana lisanga timati. Et voilà, tokomi na suka nakama biso mapoko malelo bamama batata bandeko. Donc etika na biso tout simplement ya kopesa bino solo pena en tout cas ba mbote na bino epa pito pesi mbote ba yenge na biso solo pena en tout cas na ya elonga na mboka ba Berlin, mboka Berlin to pesi ba yenge na biso ya Wandiwa grand combattante to pesi ba yenge na biso solo pena na buta mavinga na mboka ya Bundesrepublik Deutschland, to pesi ba yenge na biso solo pena en tout cas na mbuta na biso mbuta mbumba, to pesi ba yenge solo pena en tout cas na tuka mbuta na biso mbuta ngimbi kuna na mboka ya Grande-Bretagne, to pesi ba yenge na biso pe ba mbote balosako na biso solo pena tuka na tuka na balandi nyonso tu ya Congo Bololo. En tout cas tolela bino fort. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibomo.